Te. Azoya awa, baprésident ya bacongolais azoya. Azoya mpona nini? Oyebi te ndenge okangaki Congolese Youth Empowerment Award 2019? Azoya, alobi azoyela, azoya mpona apesa superstar na ye cadeau. Cadeau nini? Nga kutu nayebi, nga nayebi cadeau te, ye kaka moto ayebi cadeau yango. Mais nakamwe kaka ndenge azoya. Azoya, papa otiya koyebisa ngai kaka sikoyo. Sikoyo? Atiya koyebisa ngai sikoyo. Omoni te ndenge nayakaki awa mpona nayebisa yo? Namonaki ke oyebaki te, mpe ozalaki kidiba, yango wana nakei kaka mpona nayebisa yo. Yo mpenza nakanisa oyo ezali. Azoya mpe kala te. Alobi déjà ke akomi na nzela, na balabala pembeni ya biso. Ya nzela? Oyebi balabala oyo ezalaka kaka awa avant bato bakota awa? Akomi déjà kuna. Ndeni ngai nayebaki te makambo oyo nyonso? Yango naye koyebisa yo. Mais sikoyo nayebi, eza problème mosusu te. Oui, entrez. Ndako kitoko, hein? Vraiment. Quelle belle maison. Ouf. Oh. Belle maison. Oh, Ennis. Oh. Ah. Ah. Boza malamu? Ah, nasepeli, nasepeli. Ah, bayeli bino eloko. Simba, simba te. Sanga mpo eza kilo, eh. Nakomona ye bango bakosalisanga ya kilo. Tala, oyebi eloko ya ye bino. Surprise. Ofungola omona. Fungola omona surprise. Naaider bino. Naaider bino kofungola. Ah. Ouais, liboso tofungola moke. Ezala pressé ayeba. Wow. Tala! Yebisa. Ezali kitoko. Eza nini wana? Eza eloko ya gymnastique. Ya gymnastique, voilà. Nini lisusu? Nayebi te, hein? Nzela ozwa yango bien boye. Ah, bozwa yango boye. Benda, benda, benda. Keba, keba, keba. Wow. Wow. Koko. Eh? Wow. Tomona oyo. Yo ozobela enveloppe, tala nano oyo. Hein? Wow. Eh? Eh? Fungola yango boye. Ah. Nasala gymnastics nango. Eh. Otelema. Oyebi yango? Yeah. Nasala na gymnastics na ngai. Eh. Okosala splits. Voilà. Sikoyo oyebi mpona nini? Oyebi mpona nini? Motu moko amonaki yo ntango oganyaki année passée. Oganyaki champion, yo obimaki champion na bacongolais nyonso ya UK na gymnastique. Yango moto wana lere amoni, abi: "Papa Ngoma, memela Enisi eloko oyo ebakisa, hein?" Mpo bakocontinuer, bato ebele bazoluka bamona yo, bacontinuer mpo okende liboso na sport na yo ozosala wana. Hein? Ozomonake bato babosani yo te, hein? Hein? Yeah. Allez, maboko, maboko mpona Enis. Well done, well done, well done, well done, Enis. Donc sikoyo mpona année oyo, mpo balobi lokola kosi oganyaki déjà oyo, année oyo okozala susu candidat te. Mpona année oyo okozala candidat na nini? Okopesa mpe, oyebi nanu te. Na comédie. Lokola. Mais oui, na comédie faut pesa candidature na yo, hein, mpona comédie mbula oyo, parce que makambo ozosala na YouTube, ah, tika, yo moko ozoyeba te, hein. Oyebi ke okomi star? Yeah. Ozoyeba yango, superstar na bacongolais. Tala bato bazolanda bino na YouTube, bato nyonso bazobenganga Papa Ngoma. Mwana oyo est-ce aza congolaise? Mwana oyo, hein? Na yaya na ye sikoyo, yo nde superstar, yaya mokolo aza nsima na yo, hein? Ezala kaka boye, hein? Mwana moke abeti mbunda, mokolo abini, hein? Hein? Yeah. Donc mbula oyo tokosepela na ye yana, alobi tomona yo, bapesa, opesa candidature na yo, hein? Po kuna mpe nde nazomona biloko ozosala, nayebi te soki moto akokoka yo, hein? Na comédie na YouTube number one. Eunice, napesi bino, natombeli bino longonia, bokende liboso. Biso totyaka boye, biso na bokoko totyaka boye, tobakisa upu yobo, upu yobo, towana elakisi kende liboso. Voilà, nasepeli makasi. Ngai nakei, biloko oyo kaka naye kotika, kotikaka malamu. Bye bye. Mais toujours ndenge ozosala makambo, bozosala makambo minene na sport, na YouTube comédie, mais classe kobosana te, koposana classe te. Oyebi mama na yo ndenge azaka mbamba classe. Ah. Nakeye naoya moko mosusu, naya kovanda lelo, nayaki kaka natika nini wana. Ndako na bino eza kitoko, oyebi ke nasepeli nango. Bye bye. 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 See you. See you. Oh, bye bye. Bye. Okay, ngai oyo nakei. Okay, bye. Eunice, wango maza moto malamu, oyebi eloko oyo olingaki, eyebisaki ka couleur no préféré ezaka rose. Nayebisaki te. Aye mpe akuti biso tozolata rose, aye azweli biso biloko mpe ya rose, apesi yo mpe enveloppe, Eunice, 200 livres na kati. 200 livres? Eunice aza moto malamu, mais akoti kaka pressé pressé boye, akoti mbala moko, atikeli biso biloko, asolela biso moke, na po abimi. Ameli kutu te. Azalaki pressé oka azokende na émission moko. Ndenge ayebisaki papa akozala kaka mbango mbango, ya atikela biso biloko, mais azokende émission. Mais ngai nasepeli na ye na baequipement oyo nyonso ya gymnastics, mpona oyebi ndenge tobandi kosala bacomédie oyo na YouTube, ntango lakisa gymnastics na ngai epele te. Il faut mpe tobanda kosala bavideo na biso ya gymnastics, mpona gymnastics nayo ekoki ya kokende bongo te. E ndenge nini tokobanda kosala comédie, ale gymnastics tozobwakisa yango kaka? Nayebi te. Il faut mpe obanda kosala gymnastics na yo ndenge osalaka, oza makasi na gymnastics, oyebi. Zela, lokola naza na idée moko, maybe nakosala gymnastics sikoyo, tobanda. Wow. Eunice. Mais lokola awa toza na espace mingi te, oyebi. Tokende na couloir. Ngai mpe bana kokanisa bongo. Ozoloka kongo. Ebi papa Ngoma ayeli yo eloko oyo mpona ndenge oganyaki na the Congolese Youth Empowerment Award. Nayebi. Zana tina nano bato externe ndenge osalaki. Thank you. All right, Eunice, can you get down those stairs? Guys, I want you to be very, very concentrated. No distractions as we watch this beautiful performance. Kala kala tobanda kosala biloko ya boye. Wana eloko nini? Nayebi te. Nga mpe na mituna na nga moko eza nini. Mais non, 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 non. Kosala biloko ya bongo te. Ngai mpo nalakisa bino nde kofongama. Mwata na kofongaka te. Kasi liboso nakobanda na the split. Na bino. Normal. Eh, kita. Wana nga na makoka yango. Soki olingi kita mpona ofongola mokongo na yo. Wana makoka yango. Na wana soki obongi mokongo na yo bongo na okoka bongo te, mais kaka bongo na okoka. Ale ndenge oza boye, ndenge oza boye, ochange boye, ale osali mpe okiti. Ale nayebi bokoyoka eloko moko awa ezoswa, mais moi ça problème te. Soki osali oyo ebele na ndako okoyoka ngo lisusu te. Wow. Osala kitoko Eunice. Merci yaya. Ok, sikoyo nalingi nabanda kosala babiloko ya kofongola makolo. Yes, babiloko bongo yo oyebi yango deja, kasi nalingi nasala makolo nanga liboso. Oyebi onga na represent bino bosala, soki bokosala oyo bien te, oyebi place ya porte, tya makolo na yo boye na porte, alors make yango straight na porte boye, tala. Obala kosala boye na porte. Ndenge ngai na noko ngadiana toyina position wana. Kasi ya mosusu mpona ofongola makolo mosusu osali boye, alotie boye. Omoni naosala yango Bwana ngai na bana komeka kosango, me nayebi te soki nakosango sikoyo, oyebi. Nayebi te soki nakosango sikoyo. Kasi na ngai nasala bongo, me soki yo oyebi na kosango bien te, okobana kosango moke moke, malembe malembe. Mosusu okiti, okiti, okiti. Me eloko makama oyo babato mosusu baloba na bacomment, oloba kosala, oloba wana, sala wana. Mais non, oza mwana Nzambe, yo okobanga eloko te. Oyoki ngai bien, toyokani. Kasi okiti, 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 alors okiti nango, omoni. Ale ndenge Eunice mpe alakisaka, ntango ozokita kobanga te ke osimbi nanu mabele te, kobanga te ke lokola. Kasi ozala biloko wana ngai nalakisa yo lelo, naosala bavideo masi ya boye, naosala bavideo ebele ya boye mpona bino na ndako ofungama. Kasi merci, bosabone na chaîne na biso na Eli Superstar. Tolingaka bino mingi, Nzambe apambola bino. Toza kuna bino ebele ndenge Eunice alobaki boye mpona tosepelisa bino. Nzambe apambola bino, bopartage video na biso epai nyonso. Tolingaka bino mingi, bokende mpe bolanda biso na basocial media na biso, na kotiango na suka na video oyo. Tolingaka bino mingi, bisous, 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 bye.